D'habitude, l'ambiance au Sénat est toujours très sereine, mais aujourd'hui, elle était un peu électrique. Mais bon, finalement, on a pu expliquer notre point de vue. Nabandaki kolimbola, kopesa limbola na makambo mazali kotambola na baréseaux sociaux. Maye malobi ete ngai nazwaki 2 millions d'euros, nayebisi bango ete misolo yango mibombamamaki mpo ebimaki nsima na mpokwa, ebombamaki na banki mpe na nsima na yango ezongisamaki awa. Na nazongisaki yango mpe ekoti na libenga na mboka. Moyibi ezalaki te, ngai nayibi mboka te. Mai matali mibeko, toponi mabongisi mango na maloba ekokani te na maloba maye maloba masalamaki na Assemblée nationale. Yango esali lokola buku likonzi lisengi mokonzi ya mboka esengeli abimisa yango na kolanda maye masalamaki na Assemblée nationale. Kondimama esalami, kasi na maloba mosusu. Nalingai nayebisa bino makambo oyo. Kasi okoloba nini mpo na makambo eza koloba ete yo batie oyo na kiti elingi kokweyisama? Nous sommes en démocratie, hein. Il n'y a pas de poste qui soit là pour la vie. Tokoloba nini? Eza na démocratie, eza na ebonga moko te etikalaka libela. Toza na politike. Bapesi nga bokonzi, soki bao bapesi nga bokonzi, balobi nalongwa, ezali suka mokili te, nakokende.